bato ya YouTube botikela nga ya nanga mama Congo NK na mida NK na mida NK yokutu na ofingo te po na nga ofingo te na interesaka te na ebaka te po anini defona mona ka omao na okela ko ma defona kompona vino te na longolo mida YouTube ezaya yote YouTube ezaya yote mida na cho musapi boye YouTube ezaya yote ko kana tene ngobofanda wana po bosa bata passe bata pauvre vie na bino tongo midi po ka boluka stige po boliaka so on a fani le combat falite on vend comment mon tout mida tu vas pas gagner d'argent pour s'en sortir pour manger si tu restes pas dans le YouTube tu vas pas s'en sortir donc on batte aux stars qu'on batte aux stars mida donc fais gaffe combat Nadia mida nena isabino yo NK yo na mida bo keba na mama Congo yana dia camarade na binote yana dia za master na binote yana dia master na binote preuve na ibisi no mabola ba mama na bino oyo finger su ya Nadia mida continue na Nadia keba ngana ko yeno na YouTube na oye biso mote mama fali bande ko finger ngana zaka tous les jours to ça na groupe afali ya wa ya bata fali to na groupe ana ba Chantal Bomolo bino bo finger ngana za fia ya ndu ya Monique est-ce bino bo mona ngana Monique mais bolati sanga Monique na mutu ndeti nga vrai chéri bona ko mama na Monique na kode mais na boy na nga poni ba master na pi bazanga na Monique poso na ngalo bazaka ni no critiquer ba master na nga bino bo mona nga na Monique bo tu na Chantal Bomolo nga na kota ville ba Pamela Sexy ba makolo kilo Pamela Sexy moi ça fait référence au chaîne hôtel à minene grande ba finir sur ba ville wana ba Patricia Mates ba lo condo ba fille millier oh bon mona ba grande dame oh ba grande dame musapi mais makolo kilo na kota ville na bima na mbongo ebele o bango batika obima na ngote na ume na ville te o ba kosanga kingana za rafia Monique ba lati sanga ki Monique lokuta o na yeba ka makambute ngana kota ville ngala ta talon o na yebi na nga ko tuteke Monique bakenda ko rode o ba lati sanga na mutu bandeko o tu na Chantal Bomolo na bima na mbongo ebele na vie o ba finyo na ville bazwango te na moins de une année na kindumba nzambe mutalala pa na ngaba na ngo sala kindumba longtemps te ya Chantal Bomolo na sœur nanga avant na ville ayi biso tout ba Pamela ba petit na ye ba titi chibola ba petit na ye ay ba petit belé na ville wana Chantal Bomolo bino tambo luka makambu ya Chantal wa isabino makambo ise kisa kosi bito ze kindoki mutako kufa kukosi te akosi bino te bino boy ya Chantal avant de la bino na nzungu bino boy ya Chantal bolati sanga Monique lokuta na nzima ki Monique menga na fia ville pe na leka ba finyo sa ville na chance ponga na umela na ville te na bima na mbongo ebele te bele na butu na kena na butu bo na tongo na soto watala mbongo ebele na ndaku na otu ne utu wapi na kimi mama na Kinshasa eningisa ya Chantal na ngena ka potote ya Chantal mbongo na yiba on a yiba ka te ya Chantal akabela ka biso pa manomi la drogue ya Chantal mbongo na zwaka ya ngome manga na potote ya Chantal mbongo na zwaka na kena Kinshasa na kiosa na mpango na biso kuna fami o balatanga lelo bakoselanga makamu fille de chance étoile de bomona ngabanda bomona na kinzunzu miss makasi so na koti place ya so na koti na boîte mama mundelo le kate ya bata bakisi bazaka abwe misubwe ngape na kana bangona bakisi nanga kabwe yo bakisi le mike yo bomona makamu mke ngabite kisa mkiza la kate ne munene ne mkie ka kisi komo na mkisi kindoke mkiza la kate na kindoke mkene munene aka kindoki mais o balati sanga mida keba ya Chantal Bomolo master note fala master note natala ko boya nga ko ba YouTube na note pona ibiki ba batanzala boluka vile bokoma ko créer tous les problèmes pour boluka ta ene ko kota na compte bo benga nga sima bodela testo bandeko o ba fingelanga na nzima na ngango menga na kota na nga Monique te na nga na ngo beta masulana te po master na ngebele ba utakuna na yebi so botunga ta mettre moko te mana Monique na yebi te na yebi ka mettre États-Unis so botunga longini na bosane na yebi mutu to balati sanga mais so botunga na ville na ba trésor garçon na trésor atano chou melinga lebeli menga Josiane balati sanga makambo na yebi te mais lelo ya Chantal Bomolo moni sœur na Chantal Bomolo na côté YouTube c'est ma sœur makambo na isa bine ya Chantal Bomolo ça so bolima kama ya Chantal boyo lukanga na isa bine makambo ya Chantal bibo sa ba venture makambo ya mutu akufa boti ko finga ina dia na dia camarade mute enika yokutu na longolo na liste na ocha de mida parce que il se prend que comme si elle est utilisée hier
non mida yo vande la Karine olia mbongo na masoko mambongo na via na komba Karine olia mbongo bakoma ba musicien nanga tsheko na page ya na Instagram ya Falio na bino ba oya mona lini na bino nyonso tina za na ko na otela groupe na bino na boko kote na boyo répondre pona na comprendre que boza ba ki jigi ba to boza pepe na Fali mundu lokola mida eloko lokola mida eloko yo so na tine eloko te mida c'est le côté mida ça c'est mida oyebi vina oti mida on est là mida oyebi vina yo mida c'est le côté ne bomo na mida na aza le côté ndenge sebino na sala kasuki ndenge ni non mida ça faux chéri mida za makero mabunde vimba mida continue mama kongo yana dia camarade noté au monde bo fana bo saba groupe ne mbole ba mbongo na bo kote makambo trop po na yebi ke entre bino ba youtuber suka bo sola na bino bo luka ba po boza na bino bo liana kana bino kana vi wana bo créer na ba best po boza ba tapasi pour mutu aza via die bo mona te ba famille pembe ana YouTube maza tant kote makam na YouTube te pondeti ngana na YouTube na koyo po filmu na YouTube na kote est na tonon pour na hôtel ba hôtel nga 20 personnes 10 personnes na kina moi je moi j'en fous de YouTube mais bien comment soifé d'argent pour détruire bateau fallait sa camarade noté mida nana kecho pa muninga na hôtel nana kecho pa muninga noté mida yobi mibali yo lala na bango yo lala kana bango ya tina te yo yebi mibalo bana ko lala na bango ya tina te banda Grèce ya banda Kinshasa ya tina te mida yo yebiti yo yebi non tant yo vande la Nadia comme si yo mkolo YouTube mido ko silisa yango pona ko bimiso visage na elongi boye na ko bimiso visage fo ya makero wana o ebata ma awa elongwa olo beze ndika pete bongo za ndika pete za nani yo za ndika pete za nani mida yo za ndika pete za nani cha video bana ko tambola ndi biso to tambolaka cha video yo so ko ndika pete na se ndika pete ba deso ba yebinga ba mbuta lomi yo bima na koma mo we yo mido bima na koma meso me ko finga we ba kipa yo te o banzo koma mafali yo mida yo teki toi tu souffres c'est pour cela que na YouTube pose un bon passi ba blader moko ba intégration ezate bonne intégration wana pote ma bolingo s'intégrer te mais c'est quoi ces merde yo NK yo finga na jana niveau now mayele ina na jana ngo bo wande mona yo NK mama lourde ndoki yo za ndoki yo mona naka yo tema na Chantal Bomolo ya malamu soko ya Chantal na zaka ato boti mwana bébé so lingo ke no vilo yo sundole mwana kina akotika na mwanenga ozo mwana na ko nyolola ya ko mase mu Kongo akocheba dogo botu na Pamela likolo kilo Pamela section mususu mto finisa nga fia Monique pona jalousie pona ki jalousie Pamela c'est likolo kilo faire azwa ba chance tout Fimo kwa lumbaka solo na libolo Pamela sexy o koselanga makambo kenyo nga na afia Monique yo Pamela yo tout fino nyama kindumba banda ko sana ba Congolais na Monique no mona ngote yo mona ngote kindumba banda ko sana Monique kuna tous les dimanches ko lana ba Congolais nga na kena Monique na kena Meli na zuni ndabu na langwe na mwa pasha na nga moko yo banda ko kena na Monique na ozui bouteille ya whisky et si le na kasa bouteille whisky Pamela yo zeso Meli whisky na okokola na mba so mobala iloko muki olingite ok na ngana uzana mibala bato do defa obi ya defi sanga mobile no poza loko munene Pamela yo mto sambu sango e baka yo Pamela sexy yo apo batama na kwa mgo kima fimo kwa shamu kwa la asala kindumbe futa ote Pamela nga kindumba na ngole futanga ngala bima na mbongo bele na ville wana obino mo webi na ningisa ngola na bima na mbongo o mutu mo kwa bima na ngote na 9 mwaka so na 10 mwaka ya ville obino bo finga nga bokosela nga makambo nikamna ebite ya Chantal a camarade na ote mida fallait za master na ote nana kecho pa camarade na ote mida omoni yo biso on se connaît très bien ozana film ko alphabet mida ne bomona na film ko alphabet mida la Taylor elle est pas la Taylor mida ba déviergeant ma bé lo ba vérité ba ke ba déviergeant ma bé ozaka handicapé to ba ke na sen na koka te ba déviergeant ma bé na ko tambola ko akoka lo ba bongo ke ba déviergeant ma bé muta déviergeant soki tata moko soki maman moko ba ke ba déviergeant ma bé mida tu te prends pour qui toi mida lelo na ye po na mo bo fingeli nga no ya Nadia na nga na nga bino na kipa bino te na sala na bino wana yana da camarade mito yana da yo contredit tous les banti valeurs internet oui ana droit lo bat azana droit c'est la stigio ya lingi SDP na maza camarade no te mise SDP na place ba ibana na yo izalate ba mo mbale balanda ba mo te mo mbale ba koza na stigio mon côté
Et c'est comme ça sujet na ye, ya na na sujet na ye. Ngo bateke fo bazaka binini. Nga ya na na boki na makambu na ye. Nga na okumisa mama présidente na nga, ma Denise. Ya na fingi nga ma Denise. Qu'est-ce que moi je na foutre? Est-ce na kipango? Ya na osama makambu, nga na osama makambu nanga. Mais bino boye wana, mi do bana ofingi nga na président na nga Félix. Mi do finga na ba ofinga ba te belé. Po nini, po ebi ko sana na vite, même Kishasa no ebi ko sana na via passe OK noté. Mi do yo vanda wapi? Mi do yo vanda wapi? Na badiadingi. Badiadingi kuna kota se kuna mabulu kuna. Boni boy ko doko. To koma bana mpincha, to koma bana Jamaïque, to koma bana Kitambo. Kindo kozana ki mida mo kindo kinayo ngam na obimisango. Na ndengo kino botsa faloni mo na 7 mois. Moi ça des boy. Moi ça kama ndele grand frère maître CD. OK noko botsa mo na bato sumbise mo na mobesu. Ikwa kindo kinomida. Kindo kiyonde mtu ana kindo kena ja kindo te. Ya nadia mtu ana kindo kimida. Mida za kandoki vraiment ya solo. Na ebi sino vérité mida za chor. Solo belo mabe e lando. Ndo kinde bo monya mo ba to bete fi mo nenge gorge kanga miete. Bo moni gorge nde komete ha ngai azo finga ma za maladi. Mais mida la va le do finga ba bimano comment on fait à ville? Comment on fait à Paris pour ils a fait à Paris te mida. Ils a na Paris te. Oza na Paris tu dois plus souvent na kato saka mpepe. Mpepe e banate. Yo ba ko chona ba fina biso milete. Oh, vando yo finga ka muntu nyonso, faire mabe, hériter mabe, fali mabe, kaka na mbongo ba musicien na oyo lia ko finga ba kombo na ba mwa polia ka mbongo, osali na ngoni no. Osali na ngoni, na mibala na salite ke na kolinga, mibala malonga ni ba kolingo. Cho finga Karine, Karine na leki youth. Yo na Karine bwana chance moko na internet. Oyingo yiba muninga chance moko ko uzwa chance ni kate. Oyiba ima bole chance, okoka uzwa kama chance ma bolete. Donc vous allez avoir mi ça complexé mobimba vous avez vrai complexé 100% complexé oui vous allez complexé nga sola nao oh lela fali ozonga na Karine na côté na nga fali pamba nga na ebiso te le king wapi c'est que le king te na comprendre mi danga kana na sola no ba mona comprendre que vous avez mboka ti ba si yo bata fali ni ba pesa mo opportunité de sous na makama niki menga mte pesa opportunité ni mi la to na sola no lonté na makama niki j'avais bien compris vous avez complexé Karine. Aux accables le téléphone. Fali, bozonga na bango. Oh, azale kinaye. Azale kinaye. Mon Dieu, ça commet à erreur. Ce pas bon, il est tout à fait. On va te caser à quoi quand c'est ennemi. Mi de ça complexe au fin à musicien. Mi de naoye la nangayo. Continue. Je te regarde. Mais t'es rien. Osez l'autre côté mida. Mi dosez l'autre côté oye de ça muta passe mon souffle mbongo oyo. Yango qui n'a qu'au fin à musicien le yango YouTube. Mama yango te. Ngana kikishasa na za kitoko, na tunganda kwa kitoko, na sana makamba kitoko. Donc je vais construire une belle maison pour moi, pas pour mes enfants. Mes enfants, mon mari s'en fout, hein. Pour mon bled. Na ça moi délire à bien, moi piscine à côté, j'ai fait un piscine. Donc il y a un grand frère, un ingénieur. Donc représenter nos grands frères, un ingénieur, ils ont pas contraint na Kishasa. Assez là une belle maison. Boni boy baninga bazoteka bino kaka ko finga ko liambongo na mitwa mabi e ba kombo abatu e loko mida yo li ba diversion mabe li boleti kala boyo kuma démarche le kwa koka lo baka vérité saka koka na za koka te oza koka te seki ba panzo mabe ozaka koka na mi bali mo ka stato linga bo mona mina mtu malonga ngam na yamba ina foyer ngana yebe na mobala yamba bakenda ko bwa kisi na foyer. Na ba sena sana na foyer mida mtu malonga tinde bomonya na fimo ko complexe kama diembela yo boni boy ko yo mida fingela nga suya Nadia ya Nadia camarade note ya Nadia salionini alobi no nini ya wana monya fingela munoko ne yo na mtu saka ndoki ya Nadia ndoki te yo tan cha yo na enka bandoki enika munoko lo kwa ngusu ta munoko lo kwa ngo enka wa mun malourdi yo mama lourdi yo mama oyo bakenyo malourdi monyo yo lekana o lekana na poto. Malou Dieu les canaux sana besoin fallait si bayo. Malou de mon libolo na onengo sanengo finga kabatu. Tamu elongi na onena munoko kwa libolo na onenge kuma nuna na se. Libolo nuna mama Lou libolo nuna mama mukolo fane la fali vino mo banana ketchup vino mo bimba. Ngane mno koti la bino YouTube. Ngana no yaka bo vrai chérie. Oh mi do ko sala mote. Boki maso moni mida boko pakata bambang boka sa koma mida telo bo mona mabundi wana mida makerwa mida so moni bambange bime faux chéri bongo so boteli démarche bo pakati mbang bo pakati bonga za na démarche baba dekola nga boko kanga ba pandi tipe ba pandi ba devia ja mida mabe mida li desu mupandi mida komono li desu mupandi ebe on komono saka li desu mupandi ba devia ja mabe faux chéri yo boni baba to tu te prends pour qui?
Yo zo mona yo za nani mida. Yo za nani yo. Yo za nani. Yo za nani yo. Yako chabimi sare longi botambola. Tambola dotala yo so bo kima mbangu te bo pakatete moto na finga Karine. Ba fanya Karine boko isa Karine kuma bole kuna. Mama e choza na popola mida kuna ba obisa ba secret. Karine zawa Karine yo tala nonga. Karine ya zamane na popola adversaire non. Karine po yebi kenga na finga na ngayo na kina na lela ngote ponga na star na bino vie oui. Na star na bino internet kana ndenge na sala makamnanga. Mais ya mbongo te parce que na zala nango déjà j'ai un mari qui s'occupe de moi, qui prend soin de moi. Mes enfants, je dors dans la mkaka na tongo, j'habille mes enfants après dodo. Je prends même pas les enfants pour ramener à l'école ni na retour na kana bangote mon mari tout. C'est mon mari yo ka lengi ko bala. Kwa na mo bala s'occuper na yo azo soin na. Ali mama bonga na bon libala. Si ana kufa ki sitako na kufa sa mobali ko to suki wana bandeko na nga de koti na si jamais balé zaki nini Noela Madinga azaka semeki nanga mobali na ye azaki vie na biso Angola ba vie na so ba diamantifère une fois na siliki la Noela na sala video mo boye tango ya koleka na internet aloba makamba semeki na ye nga na petaka pe na yaka na internet na sala na video mo a vite fait mais c'est une dame je l'apprécie tellement a na caractère lokwa mobali ninga kimi parce que pa ya mayele misu makasi ngwa tika na mapango mobali ni poso ki misu makasi nga tika na zéro yo na misu makasi keza kabonde tinga pe na mbali na misu makasi faut za la ba misu makasi pa mama faut za misu ga so za mbongo la sanyo papa te bomba ndam papa opio so la senyo sa ba ke mwasi na mbongo en mbali misu balinga basi ba ke osala te a otiko na ndako tango okabilo mwa mbongo pe le to pe so bomba ka osama kama minini bino pe ba bokinda ko sala tango ke osala koto zo bomba na kikita koto papa zo ebate koto pe ola kise tango we kuma na ngo bele isaka ya bino la saka ki bien pour mibali bazara moko bizarre sikoyo makambo eleka nene ya bomona ki ya elbiso tolo minene pe makilo na ebike bino bofinga nga José na zakali boma biso kutu ngapo mo liboma na ngai mona na mwa mbongo ngai kina na Afrique na keki na nga des fois ata na abo me place na kina na sala badon nga sala don nga sala ka badon na sala ka et protéger bana nanga lobi bana nga bazala béni et pambola ka bana nanga na vie pona ebike nga moko disi na beba nanga nga mona beba ponga na zonga normal yaka mobala kongola mtefa zonga sa normal kwa na ningana nga kongoleti na mundedo na beba nanga mtu o et tourna donc na beba pona na mobala mundele neneya boka lisola neneya bana poto bana Europe Amérique États-Unis bino nyoso to kuna ba camarade ba américain ya Yvette Kalombo bomoni Yvette Kalombo boy koloba Yvette mela champagne salama boloba na ome ya champagne na Yvette Kalombo mela pona camarade no neneya mabundi neneya boyo kanga bie bandeko Nene azwaki mbongo epaye Noela epaye Mano oui Noela Madinga zana bambongo oui mais kopesa mutu 85 000 euros te 85 000 dollars c'est faux et archi faux wana ebisi bino mbongo aneza 85 000 dollars te bozo na bino mutu pa mba boza kana poto est-ce que boa mayele be boza mutu boa normal boa mayele ke na kini Noela nde bazana nene ataka ndenga dinga leki ne mingi ah bon alembo la kadleki na ye a ebisi zwa 85 000 dollars kene ko suma ata abimana Jean-Marc Kabunda na ebisi bino Jean-Marc Kabunda zimbongo 100 000 euros 100 000 dollars ebele au moins na Congo na mitu na RFH so ba yoko kaka 50 000 dollars oyibi boyo kaliko isola IGF azokanga bato kangela nga bango IGF okanga ka boy IGF osakana te bino bo osakana ba aventure mutu mona Congo 100 000 dollars bibo moni 100 000 dollars eza lipo be mungwa na ba gomba na bozo mapanga ba 100 000 dollars bibo mona lipa bopete masola 10 dollars ou bien 20 dollars apeke mbongo Noela mais c'était pas 100 000 dollars c'était pas 85 000 dollars en plus biloko o Noela tina page na ye o biloko nene est-ce que biloko na ta 50 000 dollars ekomi ata 20 000 dollars biloko ba chinois wana o loué wana ba biloko wana ba table ba nappe ba biloko ba table ça coûte 1 euro en Chine 3 dollars ba table ba nappe à table 3 dollars imagine toi que 3 dollars 2 dollars imagine toi que sur 1000 pièces wana combien c'est rien 3 dollars aux 1000 pièces wana combien so ko bika ke ba nappe ya table na za na 1000 pièces ba ousi ya kit na sombi moins 2000 pièces. Est-ce bien que na salle moko bonakini fête à mariage ou anniversaire ba 2000 personnes
va décorer tous les 2000 stables. Non. Badloko ba décoration na faut raisonner ta bonga bosa la calcul ba na poto bozo muto apesi bino e bandi ndenge nini ide a gagner to kota kwa yo mono afi lora yo zolo muneni yo afi lora oya poto bala mobale lo mabe po yo moko ze lo mabe so za ki mo sikitoko faut bala ta mobale lo mabe parce que ça ka bon mi bala bilo mabe bala basa lo kitoko afi lora yo ze longi mabe zolo ti awa. Et finalement, ma tout le monde c'est là au besoin quoi monstre. Au coup bala sur le ma B, bon ça les famille ma bébé. Afi Laura, yo moko na mboka no wana soki Orléans. Oze le ma B o ma bunde ata yo ma B afi le rose ke le ma B afi le rose quoi démon quoi monstre. Quoi mona monstre. Yo moko ko bala le ma B. Madame ko to za kitoko parce que basi kitoko bala ka bala le ma B. Oyi po nini? Mon yeke mbongo na ko tia kitoko bien so mo bala no akaze le ma B. Mon sa kitoko mi mo bala ka mbeto ka mde mbala salinga. Donc na mona nyeso ko mi kitoko na vinga nga. Sko yo mo bala le ma B yo moko le ma B donc bo sali fane le ma B. Vous avez courage, mais vous savez na poto. Biso do souffrir. Tentir nanga oyo na kinenge na kekini bima na kibo finga batu. Eh mon fia oti poto et tentir aboye. Azozo ngala biso kauka. Pona mbongo na biso pasi ya poto. Yo afi oke banino to sale na nene ya gagnotte. Chancel Mbemba sa kunate. École à foot la kamona ne ba anglais français wangi yusuki nini $5,000 bon mon nyangote. $5,000 wa foutre la kena année na Kishasa ça normal. Yo nene yo za ndokite na film nene za misala mabe. Bota la miso nene na munoko nene na mga basala ka. Bino bota ka ninga nene alobana ba pema lokwa mutana zemi. Ndeni mwasa kilo boko to boli kolondenge nini. Oto boli kolondenge ni po leki kilo pema. Oko balusa ndeni na mbetu. O mema mbali ndenge nini. Po kilo saka mutu ko lala. Pema déjà leki yo nene ya. Ndoki muninga no oyeli nani mwa nani ndeko no nani Yvette Kalombo okoti si Yvette na barando na Karine okimi onga na sala ke mais yum to panza yum comme c'est que yum ngo bima yum mwana mala nene ozan choro andoki kene ko so 20,000 €, so 30,000 €, kene ko zo 50,000 €, des fois 50,000 €. Quel 5,000 € chérie? Quel 5,000 € au Congo quelqu'un va te prêter comme ça? C'est quoi les mensonges comme ça? Nene ozan ndoko pumbo na butu tala yo mtu nene mama biso griffer mama bino griffer soki griffer ba griffer batanga ke beba ko mebele ba mayele mtu na bango beba ana poto bela bazaimer ana poto beta babela bazaimer pour komeleki bango na kotanga eleki bango mtu ebeba kende ko zwa mbonga batu mama na ngai ele mourante ma mère est comme ça quel genre ya nene ya na ibi ko préfère to kota prison ata 6 à 5 comme bon wana tango bima botika nango ozan ndoki nozo sa 30,000 € ba tu 50,000 €, za 30,000 € nene ya Noëlla Madinga ma sœur na ibi oza ba relation minene na ibi oza grande dame comme debolo baba bino ba grande dame ma sœur il faut ça la rabola mo polo bibana no ba futa. Soko simba bakisi soko so sala makambo moko boy pona olaksa mokili koza na besoin mbongo gagner mbongo leka. Tes enfants un jour vont souffrir, ils vont payer ça. Mado pepita oko ba no ba futa yango soko mono za no na chance te Noëlla ta muso ba famille mba no ba lokelo ba lakelo mabi ananga makama mbongo kokotsa ba fait ba commerce ta muso tambola na botutu na bango. Loko tambola na botutu mbongo za diable vana na mbongo no mama po diable ko tandeni ya Noëlla diable ko taka place o moni mbongo eza motoki makila diable ko taka place ba bien ta muso famille mba no ba lobelo mabe ya ta muso ko sala eloko no na vie mbongo nyeso ba no pesa bato basuko kaka oyebi jamais ta muso ba famille ba africaine de bazalaka oyebi place ba kota te izamba liboso te Noëlla ba mbongo arrête stopper même le temps au Congo na comprendre bien quand tu joues kanganga ko dala boka nga joues ko na seli mbeba mo biwo ko singa mo meminga na Kishasa bandi ona na comment dire non préfère na kota prison mais avant na kota prison na c'est en direct na koti prison na fingi na 6 na sofinga na koti prison to na kota bo jour na obima na osangisa na ba jeune dala na otika mutu te na no finga dala na oteka disque na bino nyonso ba gouverneur non teka bino tout na koteka bino nyoso wa yibaka wa kisaka mo sete wa za likang tala na oteka bino tala na sesa bino ba jeter
Ponga na kina mutu akosate kelonge na kangiso te toko kangisana. Oye na ucha mutu. No ila madinga ma sœur wana na raison na nyazu mbongo mais za base. Moni base na mino bosale. Mbongo wana muki azwa kiyo azongi solo mbongo wana. Eza base o moni bomba osala. Bani basaka na biso batu odo za na poto na vie na toi passe kola mukatongo. Ba mama nanga jour wana ko soma biloko nanga. Bolandanga. Tokomi 15 heures. Oh, faut mon na très batu ni soka. Nathalie nabite ngana ochola muka sikoyo na muka ba 12 na sokoli tina kende. Na comprendre que ba la muki ba uti misala. Azena bata 5 heures. Ba ozonga na train, ba onimba. Bande ko na dokomi 21 heures. 21 ou 22 heures na yeko to ba Nanterre. Na kata train. Non, c'était quelle heure les jours là je suis parti à Nanterre 22 heures hein chérie. Hein? C'était la nuit hein. 21h 22h. 22h. Bande ko nanga. Na monde batu musuka. Ba baye. Do ba musu ba uti musala ba musu ba oke misala butu. Do ba misusu ba bimi na 21h. Bato 21h ba okoti ba okende siko pour ba continuer titongo. Bande ko mbo imaginer bongo na swa poto a passe. Mon Afrique mut Afrique au fin. O ba Afrique bazana balala pour biso zo ba pongi normal de soutien. Biso zo ba pongi normalité. Poto a dozana ba pongi normal te ke ko ka biso nyoso tutu. Liko na mo makambo. Ya zo mondele bébé de mo. Liko na onde makambo izali ba di page na biso mikolo pe Sonia Gigozi revient. Page abimisi ka obeta su makambo ni so bokevu na bomona kama ba porno. Mutakala na mutakala. Mbongo pasi bandeko. Ola mukatongo ozimbongo no. Tela ba fille na ba Karine wana. Ba fille na ba même baba na ba fille na ba YouTube wana bazana ba YouTube kuna na YouTube olia mbongo ne chaque jour ça YouTube okota mbongo ne. Yozi mbongo no pasi ozi susu omona ozi carte bleue oche ozi 50 €, oche ozi 20 €. Tela ba mi dernier surtout ba envia ka Karine. Yo mbongo le ba mbongo mbongo oche mama ba chweke. Eloko ba ndoko ka mutema pasi ne bo ndoka bila Karine. Yo ba mi da bango le ba envia ngo. Siko ba mbongo na bina pasi mama bo stopper na ba Karine na ba mida na ba ko soki ba na ba fille na nyonso. Stop. Afi Laura ake ko sala bino gagnant so bande konanga. Eloko lokwa afi Laura masoko awa yena no soutien nga zana ebita valeur à soutien market. Pour afi nga zana komina omona poto te. Afi poko mama na poto fo beta 10 ans. Poko mama na poto fo za mukanda obeti kayu. OK kayu bi passe salaire on komi mona poto. Kaboy. Jamais okosi yo koko mama na poto to sana blédard wana salité longi mbungi. Afi Laura longi mbungi. Tout fina yo o bana nini ke nazo sala gagnante munachela obike yo za bibo sakana na batwe bibo batakini bo sakana biso atapoto Karina finga Belgique afinga bata Belgique botala yekuna mama na mususu azambanda na ngaona lana mobali pona lala na Freddy Vma solo mama na kumunina mama na lala likangu ne ona bete moto na lakisa internet nga sasa ke jeter na siba Freddy nanko nani komunina mama na mususu ma belle munina sasa ma belle mujakina taille ma be Karina finga bata Belgique mais tebota mon Jacqueline nenga kozaki complexé zolo munina bongo akoko bongse longité mon Jacqueline appelle lisusu ozui Karine complexe lobby ofinga bino mais bino mwana poto wa mayele tende nini bande konanga nazo préparer na okembo benga pour mafuta na oya na pokwa peut-être dans na YouTube nanga na oya na pokwa na YouTube pour na expliquer bino détail à détail Noëlla na nenea ba osala base za mbongo muke za mbongo wana te eza mbongo muke je sais très bien histoire on ndenge ezoleka Noëlla elle a vraiment aibi kaza na besoin ya mbongo mususu eutaki quelque part lokwa mbongo ne utaki quelque part yango nenea asoke ngo mukie omoni Noëlla mbongo apesi nene ezaki mukie parce que Noëlla alie mbongo ebele sikoyo po kasi ba yokana na nenea sime kaka to lekisa ngo na internet ponga pena za sauver. Non, na nene ya na Noëlla ba ozoluka ba la sauver. Na ebisi bino. Mbongo wana Noëlla wana eza mbongo na été. Alinga seza aza sauver pour nini pour yemo pas lui déjà parti ndambalier. Sikolo kwa nene alata kengo yo mona lati sila mpe nene ya. Pour nene ya pa lié mbongo. Donc mbongo wana ki nzoko bakaboli ndamba mukolo nzoko atikali yolela. Nene ya pe andimi vraiment sacrifié pour nini pour aller mbongo na mbongo ozongisa te. Noëlla ebisi bwe boka ngana ebisa bino eza kopa yokani lokwa mbongo nango ozongisa te mama ngape na nini koke musika te na choix na memo na leta po mbongo eza nango te eza clair
ande ko ngana na grand frère nanga ya nanga mbali bon ezama ma famille ya nanga mbali enchaîner famille na biso kana famille de ko na biso ma famille zo ka imbongo bele $50,000 asenga ka carte ça ba akana zima ça ba cha na carte wana asala na ite soka saka ndeni na bingisa tambongo ebele ya grand frère nanga. Grand frère nanga ana poto na ndeko nanga zaki na poto biso na Afrique. Ndeko na biso na zaki to ba cousine. Mama ba zaki na Afrique. Mama biso ba zaki na Afrique. Ya nanga na poto portant cousine na biso na plainte. Ameme na justice. Biso na Afrique c'est qui merde famille kabwanaki. Mais ya nanga ko na poto amundele. Ayebi singa na okenda ngo bongo po l'état façon c'est na mbongo nanga. Amema ngo na justice et kene na justice l'état zongi c'est le mbongo na ba ko pa ke mbongo yem talia kité. Donc, et ça clair, Noëlla Zimbongo Ndambu. Yepe mwana na mute fala zong sambongo pa Noëlla izani mwana wana. Nene azana moto botu na nene aspoka liembongo. Po nene ayebike mbongo wana zaki ya Noëlla te. Noëlla pa ayebike mbongo wana za yeti fo mbongo wana esala musala batindaki. Qu'est-ce que Noëlla va faire bandeko na bolanda nga bien. Nene asime loko liembongo abatu za ngate ngapi na bona kota na problème to koma na justice. Nene anzimi ake na justice po mbongo na tonga OK prison on récupérer. Nene azana mbongo ndambo Noëlla pa na mbongo ndambo. C'est nanga Noëlla madinga. Ceux qui vraiment ba bêtise à boy vraiment na ebité je te trouve aux ba qualité par rapport à ba camarade na o ba lora tendance ba camarade bino kale o mususu ya awa katambo na nani oyo na neda ni bukumbi kumuni nani wata moneda ni bukumbi wana Marley Kasanda ba génération na bino yoza na chance plus que bango ba ser mususu belé mususu ba rietka jinga c'est des générations mais yoza mi mais pourquoi toujours au mélangeant na ba bêtise à buzoba bomoni ya reti ninga kimika renité bandeko ngana kena soko na manga mosala bata mafuta bobenga na yana pokwa nena kebisika bata bomida keba na yo mwanu nani mwanu na nani kumuni nani oyo NK na oyela bino na YouTube na bano chai banyenya tele bilongi na bino na komisi bino kwa zombie na komisi mama ndeti mama na nzima ki dobimisa mère fashion na nanti na nzima ki mère fashion na mbimi po longa mère fashion wana ncho na nzima ka mama Lourdes obima mama Lourdes fingi trop et comme isko touronde ba vandi la sko bima no finga même Niki ofingama Niki omonika entourage nde ba ofinga yoko fingi sai oko finga mayona libo yoka kande yoka ko kina porta ba plainte oko portenga sous plainte po Niki yo ba ki porter o manike suki manike yo loko ba ki pe yo te yo ndi mtu ko finga mana place ba tu mususu oza moza mupende mukie musunye sila falo lalo ndenge ni mtu zana pa okosi so falo anjolo lo nzoto yokende kumko obike yoza kapa kufila mtu na mbetu maniki wana bomona na falo lalo no ndenge nini ndongo sana wa mwasi mo soku mbala banzo matubo kiba kutupeme kokanga mokufi wana nzoto te oza bientôt apal wala comme maladif oli wa mabe onyo elamba mte bombio so ba longolo elamba franchement mto okima elamba mte bombio elamba mte bombio ndeko masi na ofinga na ngato po nzoto oyo biso stokindi me yo no kufiti me nzoto se kufio na okufite manike fale ko lalo lisute ko compara yo na ketchup te na hold ko compara yo na te na za mona te na za na po a peizaka ko compara yo na te bande ko na tiki bino bolimbisanga na lobe bele za ina kane fe na loba na sansa bango nyo surtout pour Michel de Kingami to kuteni na pokwa tokutena poko so kutena poko monta explicable nazo bima na ba rendez-vous bino que on a changer un plan nanga inspiré déjà donc lelo na rendez-vous vous avez un plan déjà na préparant pour il faut na cha batch ya bien on anesthésie donc on a un plan bon ngam na ni ma mo cha mingi na cha implanté pour na ni njoto bon non, repasse après. Eh, bon, il y a un souvenir. Yoka loko. Nene ya, ozui, vraiment, il y a un camarade noir boyo, nene, Yvette Kalom. Yvette, mais la champagne, on sait nene est bien. Nene, matin, m'a amené le kilo. Nene, il y a un bassima. Mo yibi, un bon abat de 50 000, beaucoup de 100 000. Bota batchi en oyo. La coach en plan. Oh, déjà expiré. Donc, il y a un wane, il y a un service, il y a un wane, voilà. Après, on a fait le kabilokos nanga.
yango. Donc voilà. Les filles, bo benga pona mafuta, nene ya elongi kilo, matama kilo, na ba mbongo bange ba se na gagnote. Angelica, bande ko ngabo kana isa million solo. Moni Angelica, azaka mutune isa la bien er moko. Angelica ne bo moni an, e mona ki normal, e mona ki normal te. E mona seplani, e mo apesa ngakanda. Ara makambo ko sala e mo izanga te moni Angelica. Angelica ko sala bien na YouTube trop Angelica maman, moi ça la beauté de konanga, ma sœur. Na yeku na besu na yaki na munu na lukolo tek na kabelo asuna ko mo biloko mike a bataille na kitoko pona mona ko na besu na ye no solo cadeau na yaka na bengo mba mo Angelica ndeni nya ozo biloko mais maman nanga moi ça la beauté biso ana poto de souffra. Pourquoi Angelica yo link tous les jours bo lira biso ba mbongo na so passe ana poto? Pourquoi Angelica link tous les jours na YouTube no faut bâtir la coca quelque chose, na YouTube no faut gagner les kaka na YouTube Angelica yo ntobana makama gagner tote et kuna pa nani pas un kaso qui pas maniquer. Angelica, pourquoi mbongo na biso ba souffrance ya poto bato ba souffrance? Angelica moni bo sala bo sali sumpa nzambe mutakabelo ayebite ke yo mino bo kosa bango, mais à chaque fois ya opeso mbongo na yo zo mbongo wana zo lia ngo zo sala ba besoin na ta musu yena ndako ni a osanga pe loko mombo quelque chose makambo na elanda bino. Angelica bo senga mbongo na ndongo bokumi lokoso na YouTube bande ko nanga bakumi na YouTube lokoso mutu eso fongole YouTube mbongo enika mbongo mida mbongo. Angelica dono ebisa bino na comprendre te bano bakomi kwa miyiba mbongo soifa mbongo yango yo c'est rien ça c'est démon, ça c'est démon mbongo eza diable eza mutoki mutu faut gagner na mutoki no po ba valeur nango po ba valeur na fozo na mutoki no po yoka o ba nengo ko protéger ngo mbongo eza pasi soki mbongo ebi vraiment neti boye na ebi passe na ngone na zweli yango mais mutu mususu na kabele ba ebi ke ba kabenga tutu ebi passe na ngote ako liango na loyenge mais ngam na ebi passe na ngo ni fona bomba na poto abozwa ba mbongo ba salaire ba 2000 euros ba 3000 euros on se retrouve be futa courant futa mai futa pour on se retrouve tseka na 500 euros 600 euros 600 euros na obenda tina moi mago nyoso za na ngona ndako ndeko nanga lamuka makabise belé ba assurance futa oko ko économiser te to bana poto ba moko tonga mikolo bana ba concert kata ndi ba combattre ba kata ba concert bana poto mo tonga na Kinshasa so ba concert ki bana poto wenga ba tonga te bana poto wenga ba no tonga te mbongo eza pasi ba fi o ba chroniquer so ba so kosa bino ba koni fuata YouTube miyibi no bango nyonso miyibi balandi bango nyonso ba envia ka Karine bango nyonso ko mutabana ki moyibi mtalibosi da Karine après Sarah Tola moyibi pe solo yebe moyibi mususu ofinga fifeti tika fifeti yo Sarah yo fifeti aleki yo tika finga muninga tika mona bataza shegi atanga te na yo mtotanga tika ye nzamba osungi na vine na ndenge nayo miyibi wamona ba fiena na so isabino Sarah moyibi mutalibosi mutabanda ko pa wana mama bangwa YouTube obo yebi ko mo boya ngeni madame YouTuber Karine Mambolina mutabana maka moyibi ya bafani yo ba fani ba kaboli Karine na molenda minzo Karine to kanga 5000 euros ta 2000 euros comme une cambre et comme YouTube tous les jours YouTube yeko tunako sabinote banatiko ofingela nga fali na sepeli na sepela mena bisabino ba misusu batikani ba openga kanda surtout mida yo moyibi pozo mida kinoko tonga immeuble na mbonga YouTube yo za star yo eloko salite o mida yo za star YouTube no komi ki star o sonze Nadia o batu nini mida même atoza na 1000 personnes de côté d'hôtel Sarah saki 5000 esuka wapi Sarah betaka suli 5k esuka wapi intégration ezate ki jalousie entre bino boki ko lamuka tongo luka ndenga ko salaka botso ko vanda so bolamuke loko sala ezate mido za na sujet tata muta sumbi nye oyo bongo la ona ndenge na poka nini okotsa kaka mbongo mais boteka osaba commerce nuna moi là je vends nazo teka ma biloko na bosaba commerce botika ba mbongo ba tu vanda tranquille bosaba commerce client bengo asombe loko pesi yo mbongo na yo boko créer loko musu teka mama finga nina hana kanda na bino bata YouTube wana chance na tira bino mama kongo ya Nadia zala wane wana ser na ngai nenga mta simbeti oyo meka puno oyo kutana ngo niki mazerati ma sœur chérie de gros bisous à toi donc bande kona tiki bino to kuta na pokwa boke bala mbongo na bino ba fene bazami yibi ndeti ngana pocha carte bancaire na ngati na YouTube na futa na pesa ta film kwa YouTube 1 euro bana ndeni na sombe yake Angelica bilamba cadeau oui na kemo na mon time on a bi Angelica za mo munini ba chaka boto na koma kina okabele
Et ça peut être on a balobé Angelica camarade n'a a préparé ah son azablo na komiki na Angelica ndeni ya ozo ba cadeau na ona yela ki po ça clair ni na kindaki na benga ki mura na benga ki grâce kutu petit na po grâce à petit na nga famille grâce à leki na nga kati grâce temo leki na nga ya kati donc bande ko na tiki bino bana Kishasa boza la calme bomba mbongo na bino ya décembre Bobomba bambongo qu'est-ce que je vais dire ezana munde commence moko besengo te kaka ballon bilamba na yibite soki na kokoka ko cha ballon na kati je sais pas et banaki donc bozala tranquille maison na bino ezo fongama bientôt tout 9 occasions donc na cha 9 na occasion d'Europe ba mixer na bino ba grande marque ba Tefal ya sika na ekala na otela bino ba nzungu ya ba grande marque kaka ba grande marque nzungu ezikisa biloko te ba kikalungu ezikisa Thomson te ba mixer na bino ka ya ba kombo dona china otela bino nyonso bo banga te ba chausser bana pendant na ba décembre awa ba biloko Noël Tokuta na bina victoire. Bientôt, on a pesa bino. Sauf ma place zoami déjà. Pour dans 1 mois, à place zoama déjà na victoire. On est à local nanga. Na fongo la entreprise na poto. Pour na biso nye sunu ça la rendre am tout noir à fond l'entreprise na poto azate. En plus l'entreprise nini, c'est exotique té. Ils a pressing. Pressing pour fond la awa. Il faut un budget. Dans ma yelo na nango, c'est pas tout le monde. Dans na kini pe Nous avons plein de choses à faire ça. Nous avons l'orphelinat, nous avons pas entreprise. Tous les grand enfants ont créé une entreprise. Mon akini. Tout ça, la machine, mon boye. Tout créé donc nous sommes les anangos. C'est la tête qui fonctionne. Faut appeler na capacité, faut appeler na niveau, faut appeler na oye ba place au outil. Pour ça outil non place di boma, ozano ka muta di boma. So ozano film kwa basse classe, net ba mida, ozano pe ka basse classe ba Jean Robert. Bon mon agent Robert ningaza basse classe. Trop zaïroise, ba perruque, ba rouge, ba africaine, ba 20 €, ba 10 €. Film kwa yaka internet, bon mon na la muki nazananga. Ma faute na pour la ka peau jaune bande kunanga. Na pa pour la peau jaune. Peau jaune. Chimeni ki ala madada, na obengo te ma sœur chérie, na ki trop chargé. Il faut na benga pour na besoin crème maboko. Banda jour wana na commanda na zwa te ma ya chérie. Il faut na benga yo ko commander ba crème bazoze la crème. Ko commander sous crème à tout roté. Commander oil liboso. Parce que le bosso il y a 99% et ben non longo ba pose mais tout réseau ça ka 50%. Ba clé ba bi longo la ba on a retard a déclarer mama minanga madada nanga zwelanga 100% et longo la ba kota noir. Ko zwelanga 50% te ma ya chérie. Na ebi toza ba souci ngana. Donc, c'est ça. Profiter na bébé na biso avant d'année chimene kela obote la biso 7e mois na. Chimene kela obote 7e. Donc, Allah, la bébé a sauté na libumu kitoko, bébé a pas bien. A pema kitoko. Bandeko, beaucoup ça ba commerce. Nga non ça ba commerce nanga. Nga mutako kanga ndia nanga te. Nga na bindo ande monte, to niveau monte. Nga na bindo koza niveau monte. Bomon na bandi sujet nanga. Balati sanga kindumba, balati sanga fia Monique, na nzima me ona sala na mote. Mais j'accepte. Po na ba master nanga. Ba beta kuno ba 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 poto ba ser nanga pe ba fia Monique pe ba poto. Na boya te. Même talati sanga ngo kaka likolo kilo moko zanga na ville ba na rodé te. Ka likolo kilo na ba na rodé te wana. Yim talati sanga makambo. Abona tender salé tokutani. Na pourquoi bandi ko ngala ke kosomba na ke ochabachi nanga après na ke osomba biloko nanga na so soma biloko nanga ba frites bana kini ba frites a kitoko ba frites a sekizaka pona batambongo ba riche bino bato odo debriana bino ndenge mona ngai bosumu ba frites a kala bana poto bana kini ba sana mbele ba grande ba omoni o Louis XVI aliaka o Louis XVI bana ko lia à l'époque kala ba Louis XVI. Ba meme les bou ba kandi bolo kwa roi voici les rois voici vos plats tombe au lien na table ronde basana bongo fils o kuto kana ndaku yo e ba fia classe o kuto mona ipana na ketchup o kuto ba fia ville wana basa mindele
Bakama nanga pe basa mindele bozana Kinshasa na ville. Nebi ke bolandaka. Bouche à l'oreille. Bo benga na bo bomba bambon. Ba parfum zoya, mama pute zoya, biloko zoya, biloko belé. Ba ombia. Po dozo beta Hollande, Allemagne ebimisa ombia. Hollande ebimisa maputa. Donc dozo beta tantata tout. Na ba ombia zoya. Ba ombia na bino ya poto. Bo bomba bambongo, bo bomba biloko na bino banzungu na bino kitoko nyoza na nzungu kitoko bien. Olamba papa zotala bandeko. Ba bole d'épices. Ba nine oche oui ba vinaigre. Wana batambongo. Wana okikuta na ndako ya papa Gabriel Mokia. Okwati na maison nanga. Ozana biloko occasion, wana biloko asika. Biloko asika so ozana wana moyen te ekotuna te. Po boyebi kakati. Déjà dosumba déjà par exemple la bise nos friteuses. Friteuses déjà il y a qualité bien 85 €. Na occasion na solde. Wana solde 85 €. Pour friteuses la basa 50 €. 85 €. Ce qu'on a eu, on a qui noté qu'il a bien combien. On les a pour la binoté. Mais bah fêter des occasions paysannes en ah. Oh bah d'ailleurs bah lamba. Monsieur les a propre makasi, monsieur les a propre kabongo. Sauf ça les locaux qui n'a mon connaît. Bokoya, bo hésiter te bo contacter nga. Bah prix na bino ils la moins cher. Bah kin. Moi bah parfait bah côté qu'il a bien kuna. Na casser prix. Na casser les bino bah prix. Na zo casser bah prix. Pour bon bah kabambon. Merci. Atiki bino. Qui mène en Zambé, biso à venir kitoko bientôt maison qui chasse les autres fonds à Kinshasa. Mais que font la maison à King et Lengi. Oh là là. Maison José Mondé d'occasion d'Europe. Ah là là, nanika victoire. Ya nanga bike beau marché ngabité beau marché té. Eh, beau marché ya. Tova na kasavu bwana kota shetemba wana nini shea tete kazai na ikelemba eninga na kabwe bodu kinaka kota ba station wana kaka kota victoire na dibaya bolongo dibaya okay ikelemba donc ba kote wana kaka ba kote wana ba inza bana kiboya maison boya mona na maison hein na ki 500 na tiki bino na kei de côté tout à l'heure vi na ngelengi ngana viva bien binemi bo jalaka wana ngata na yete na YouTube na page na dans 20 ans na ozalaka so na continuité na ndo ya kaka binemi mais boaz zéro ya bibish poton merci Maya pour ba conseil so le no sala biloko onyo sur sa grâce na yo yo to conseiller nga bijo den sa ba commerce makam na yo donc voilà bande ko benga pona bambise na tika na bamboto na tika na likayabo munene wa munene wana isi no 30 € ya munene na tika mama ndeko nanga dia na futele ko 20 € po ya likabu kama na futele ko 20 €. Kama mongo na futele ko 20 €. Donc na micho yo na ote ko 30 €. Vous comprenez que na sai loko. Boya ko zo bambisi, boya ko zo mafuta, bozwa biloko parce que ndebo ozawa to kuta na minoka tia année prochaine. Amisu boko ma mwindi kebo ke château rouge côté na mafuta rire. So côté na mafuta chinois, italingate. OK. Na ba dimanche de l'osala. Vous allez chanzembo na ngana na consommer ngo. Nzembo mpe na consommer ngo te. Arma ko chila ngana nzembo visage longi na ye. Arma na iseko benga ndombolino o changer visage. Deuxième clip peso ya kalate. Ah là là. Bon, Hermon, ya Chantal Bomolo. Serre nanga Chantal Bomolo babi madame. Ya Chantal. Oh mi mama onka bon mi mama lourde. Kanyela nga mama lourde ya Chantal Bomolo. Kanyela nga mama lourde. Mama lourde a sokola bana zo elokote. Ya mama lourde ya Chantal na bane. Kotumbola ya Chantal na bana. Zozena mondele ya samela manondo na mampeka ya rando. Rando. Babumbo kayete. Fadela Ngula. Tout ça devient de l'or. Bano yo bilo baloma. Bano yo bikukuna pakula ya kapo kimarando ya ngani sede ya lamba. Bichue chede. Zizina Lema. Bano yo bikukuna mwanza. Bano yo bikukuna pakula merle kumana Ibrahim ba osulu toroye.
Nandeni. Nandeni. Eglisa. Nandeni. Eglisa. Magali. Nairobi na te. Putain. Madame. Allez kakabango. Josana Mondele n'allez kakabango ko. Kona nini? Monica Makambo. Nicola yango makambo ezali. Kando esopa makila. Bande konanga. Na moni mo mbali mo ache commentaire alobi wa José te chaude. Donc rando apesinga rando sala boye. Mi José sala boye. Chacha kenda prison alobi en comprendre oui. Na rando ba kota prison. Ba chacha na fani ba kota prison. Po ba zokisa mi José makila. Ba tangisa nga makila ba kota prison. Pe prison na ba on est cité faut pas que osamba. Faut pas que osamba ni bazana ba 5 ans so ba 10 ans zo zela ba. Po sakana na poto ouais. To kanzemba po lo sisi lokati. Afi lo kana yelo mbasi mana nene ya. Kalala, Denise Nyakero, première dame. Cynthia Kapaz, Herban, Rando Nanga, Malalese, Libela, Kindo, Bikao. Zibaye, Nakuchayo Malale, Soki Baloni Kanga, Baloni Tika, Baloni Yoka, Narando Yo, Esther Oligeza, Orgazi Mondele, Yorobo. Dans la police, Kangaba. Papi Kalala. La tiki bino. La kie. Ebomisa mabala Non. Zibaye, Kanga, Zika, Je touche, je laisse. Alison K, Grace Temo la star. Bon. Je touche, Marie Lofranca, Page la maman. Mama. J'ai la bouche. Mamie. Bon, les filles, na tiki bino. Kapanda kapenda na tiki bino donc yangwana kei. Jet Li la ki nek aussi ba Jean Robert. Na yeba ki kanga Jet Li ko lala yo. Nga na yeba ka Jet Li fa si ba yo. Jet Li. Oyeba ke na sana kombono complet na mukanda. Mami osenga j'ai la bouche osenga ngami na piété. Jet Li. Olinga ko violer nga na ndaku na oyeba gati. Jet Li ako siba Manuela. Wana oyela bino mbala sima. Manuela moni ba lali we. O sentire bula wa yo moni o baye mbala moko e bikwa likata. Moni okuteni likata bi okuteni mwikikata. Bien, moi likata be likata. Jet Li oko siba Manuela. Jet Li. Ngana yeba ipotaka ngo violer nga na ndaku nanga. Ya yo ningo violer nga weba ko ningo violer nga Jet Li nga violer nga na ndaku nanga awa. Na ndaku nanga Jet Li ke osiba Manuela. Asibe Jean Robert aboya balinga. Jean Robert moni ba sibi we. Obi kibini uzanga Sonia. Okake Sonia nya parfait bien sûr. Jet Li, j'ai la bouche au singa nga